Alléluia. Amen. Pour nous, le vélo, eza munene mingi, eza pour notre témoignage, moya bien. Avant na bandolo bayango, nous remercions Seigneur, le Tout-Puissant, qui est notre Dieu le Tout-Puissant. Merci Amen. Seigneur, nous te remercions par la grâce d'amour, la grâce unique que nous sommes devenus de gracier à cause de ton amour. Seigneur, Père berger, Dieu le Tout-Puissant, nous nous tenons toujours en toi, afin que tu nous conduises, afin que tu nous gardes, parce que vous êtes le Père berger. Seigneur de la gloire, Dieu des armées, Père de l'univers, à vous que nous donnons toute notre confiance. Par ton affection que nous avons mérité la vie de l'éternité de Jésus-Christ, à cause de ta manifestation, à cause de ton amour, à cause de ton alliance que vous avez commencé depuis la création de ce monde. Au nom de Jésus, ô notre Amen. Dieu le Tout-Puissant, que ton nom demeure notre pardon, notre succès, notre destinée. Que ton nom, Seigneur, demeure notre libération, délivrance au Congo de Jésus, Amen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Alors, avant de nous nakoloba verset moko eza na Bible oyo Jésus alobaki nakandi soki bosali recherche pour toza na facteur à temps soki bosali recherche bokomona ke verset wana Seigneur alobaki na ba disciple na ye soki bayebisi bino ke Jésus azali kuna amonisami kuna, il ne faut pas croire à ça. Na ba verset mususu alobi le royaume est parmi vous. Nazongi nano na explication ya verset wana Yesu alobaki soki bayebisi bino ke Yesu azali kuna azalaka kuna, ne faut pas croire ça. Ça c'est vrai. Jésus alobaki yango pona lere wana azalaki na musuni spirituel. Bayebaki yende azali. Aucun jour Jésus azalaka na bango a changé qui voix, a changé qui sa corpulence, a changé qui taille na ye, azalaki kaka na ndenge babotaki ye na ndenge pe akolaki. Yamona lobaki soki bayebisi bino que okomona Yesu azabo, il ne faut pas croire ça. Parce que Jésus a yebaki mukolo akokufa. Tango akosekwa akozala lisusu na nzoto oyo babotelaki yete. Amen. Amen. Akozala lisusu na nzoto wana te. Parce que soki tolobi que Yesu alobi soki balobi que Yesu azala kuna zate, ce n'est pas vrai. Alobela ki pona nzoto oyo ya botamaki nango tolanda likambo malamu. Mais tant que Jésus a koufi a sekui, Jésus a lobby na ba disciple na ye que l'autorité, soit le pouvoir de ce monde est à moi maintenant. Donc Yesu azwaki mokili mobimba likolo pena se. Na le royaume autosobenga, le grand temple qui existe dans le cieux, Jésus est devenu ce grand temple. Amen. Bona nanga malamu pona zoloba oyo eza makambo na otkota wana kati ya video. Tango asekwa ki abimeli ba disciple, boyebi ndenge Thomas otobenga la Saint Thomas, tango bazoyebisa ye na ba disciple ke Jésus azalaki awa. Andimaki te ke Yesu akoki kozala wana. Ayebi ke Yesu akufi, mais ayebaki ke Yesu ko résurrecté, mais andimaki yango te. Donc la résurrection de Jésus, c'est une nouvelle vie dans le royaume de Dieu. Parce que
que bamona qui ye Yesu a se apparaître 8 fois. Ya on a kutuna lo bakaza susu le chiffre 8 ya alliance ya Nzambe. Amoni samaki 8 fois. Mais au monique ce que to landi na liloba ya lobaki que batu bakomona yete oya lobika moni Yesu bondi mate parce que il a parlé dans ce corps là qu'il était né. Mais quand il est résurrecté, il a changé, il est devenu Dieu. Na lero wana akomi na nzoto ya bonzambe, asala susu na nzoto wana zalaki te. Sikoyo bamonaki ye na nzoto ya bonzambe. Bamonaki ye 500 fois, bolanda Bible. 500 fois, bamonaki ye na même moment. Ce que ça dit que tout le monde a été, tout le monde a eu le société après la résurrection. Et puis, le corps de la résurrection, Yanzambe, après ce qui promesse nango. Je ne vous laisse pas orphelin, mais vous me verrez. Le monde ne me verra pas. Alors, vous me verrez. Je ne vous laisse pas orphelin, mais vous me verrez. Pour les disciples, qui na mawa. Tant azo yebisa bango ke azo zonga atikeli bango esprit saint ya Nzambe ezana na bango esali esunga bango. Mais alobi, je ne vous laisse pas orphelin, pas mona ki batondi mawa, mais vous me verrez. Mais ba mona ki yebe tanga kufaki asekwi basalaki na kati ya bandaku bamoni Yesu abimeli bango. Donc ba mona ki ye Amen. atika ki bango orphelin te. Batu bazo sala na confusion ya liloba. Batu bazo ko confondre te. Oh Yesu le moment na Nzambe. Jésus le peuple. Mais comment? Nazongi lisusu na Bible. Nazongi lisusu na Bible. Tango Nzambe asala ki mokili. Abandaki ko kende ko visiter Adam na mwasi na ye na jardin d'Eden. Nzambe asali mokili abandako kokende kuna zosona bango. Na mokili oyo Adam na Eve. Nzambe abandaki kobima wana bazosolola. Mais ekomeki moment ntango basali péché, Nzambe akiteli bango moye bamona Nzambe eza te bayoki soni mpo bakotaki na péché. Napesa exemple mosusu ya Bible. Abraham, Nzambe abimelaki avec 2 anges. Abraham ayambaki bango. Asombi bango biloko bali. Nzambe azosola na Abraham na promesse ya kobota Isaac. Moi ça sonde matin Nzambe alobi ke olobi nini? Moi ça alobi na yoki yo ndengo zoloba. Nzambe azoyeba o eza na kati. Mais Nzambe azalaki na bango wana. Alors, basa ko confondre liloba ya Nzambe. Na quelle source na Bible? Na kena Esaïe 7:14. Nzambe a fait ses promesses. Alors, une femme enfantera un enfant qui sera appelé Emmanuel, Dieu parmi nous. Et c'est la Bible. Emmanuel, Dieu parmi nous. Nzambe nakati na biso. Alors, est-ce qu'on les a Bible était? Et ça peut être la Bible. Pour battre ça qu'on comprenne. Mais si koyo tozali na moment il y a Esaïe 7 verset 7 chapitre 7 verset 14. Nzamba lobelaka ngango tanga yango. Ezate ke na luka ekaka na Bible na tangi na loba yango na ba video. Nzamba pesaka ngango na tanga. Mais na kati ya révélation, soki Nzambe apesi yo verset oneza yo. Nzambe apesi nga verset ya Esaïe 9 chapitre 9 verset 6 5 tina 7. Apesa ngango na ebi ke verset oneza ngai. Bon toza na facteur ya temps. Alors donc on a meki ko pesa introduction wana. Pour leur nga na loba ke naza Emmanuel. Batu bazondi bango te. Mais na tabernacle, tango Nzambe azolakisanga likambo ya tabernacle, azoloba akotisi elembo ya munene na kati ya David, akotisi rouge na noir na kati ya David, akotisi tabernacle na kati ya David, pe akotisi rouge na noir na kati ya tabernacle. Donc ça lokola 3 points eza ko configurer ndenge moko. Alors
na vidéo na nasilisaki likambo ya rouge et noir te. Rouge et noir ezali eza des nations. Tango Rebeka azaki na zemi bana mibale bazobunda na kati. Ake kotuna nzambe alobi oza na des nations. Des nations ezali rouge na noir. Ozomona oye mindele na ba noir. Donc eza symbole on nzambe akolti na kati ya famille ya Israël. Akoti on a David parce que David a mérité kozala l'homme du cœur de Dieu. Yangwana. David a mérité kokoma l'homme du cœur de Dieu. Tolande likambo malam au nom de Jésus. Le kola David a mérité yango. David a commis exemple ya mukiloyo. David a zui kombo ekosila kate. Yesu mwana nzambe abotami na mukongo ya David. Nzambe na bolingo ya Israël ayeko lakisa biso Congo eza David. Oyo bamindele ba génération kalata biso moko banwa to perdre ngo nzamba longola kyango ezala ba verset za na Bible nzamba lobaki ako effacer makambo nyonso oyo asalaki na bana Israël. Donc trace kozalate. Alors donc trace pe kimaki vraiment ya solo. Trace ya Israël kezali Afrique na bisabino nzamba longola kyango. Ezala ki volonté ya nzambe po ba kimiseke étoile du ciel. Osomona. Donc nous avons ça un point essentiel pour la il faut que toujours la révélation Saint-Esprit. Donc on peut traduire le Nzambe na ndenge na biso boy. Non. C'est non manifester parce que la Bible ce qui va expliquer en gros parce que cet esprit a la vérité par la parole de Dieu. Osomona ngwe wana na kesikoyo na chapitre oyo ya ngai moko. Ndenge Jésus alobi nazotinde la bino le consolateur l'esprit de Dieu et bandeli wana alobi fongana kende soki na kete moyen ye aya exacte mais il est avantagé ye azala na bino alobi bien il est avantagé ye azala na bino. Osomona. Alors Jésus a parlé de l'Esprit Saint, la puissance de Dieu, mais Esprit Saint wana aza Emmanuel. Esprit Saint wana azali troisième personne en Dieu. Dieu le Père, Dieu le Fils et l'Esprit de Dieu, en parole de Dieu. Nalilo bakaka. Ozomona. Donc yefo aya nzambe apesinga ba verset. Alobi Jean 1 tina verset 3 ezali ngai elinseza. Tango na yambi Yesu sika na musunyoyo nazalaki na chambre na likolo na lali pendant la journée na moi na moni libaya ba pikle yango lokola mabaya za batia vendre ba bloka nengwana. Donc ça lokola panneau moko batia wana bakomi Saint-Esprit en anglais Holy Spirit 113. Donc Saint-Esprit 113. Na lamuki na komi yango. Ngabe Saint-Esprit na yebi Bible te na yambi Yesu sika, je ne connais rien encore. Na meki ko méditer 1-1-3 donc ça lokola 113. Ah, na meki 113 na gozo ngo na chapitre ni no ezala ba chapitre ebele na psaume. Mais na ken na psaume ezo match pendate ezo marché pendate. Na fandi na ngai na tiki na ngai. Et le qui 3 ans, même 4 ans, na kanisakango na méditation mais na zo ki réponse te. Alléluia. Amen. Na méditation mais na zo ki réponse te. Mais jour mususu na bitika na sala na ngai, jeune na ngai, na kanga na chambre mona na dona kolona bimate. Na sali jeune na ngai, na zo sambela na zo méditer. Na zo ba likambo 2 fois. Na lo ba suso ya mibale. Nazo méditer, nayoki Seigneur Jésus-Christ, azolo balanga au commencement était la parole était avec Dieu et la parole devient Dieu. Cher. Tant que comme la parole est Dieu, Yesu c'est toi Élie, la parole devient chair. Jésus, nayoki on a tremblé. Eza biloko na souhaite, ngana wale la prestigité na ibisabino. Na wale la quantité, na wale la loko te, na kozala toujours simple.
mais ça te que nzamba tuninga olingi na pesa yo nzambe sa lobi kezali yo oyebi bolingo ya nzambe soka saleli yo na plan na ye akotuna yo te akoyebisa yo ezali yo mais Satan azalaka na envie ya koflatter envie yo pesa yo autorisation pour azwa yo bien mais nzambe atunaka te nzambe atunaka te nzambe sa pona yo yaka kosalela apesi yo cadeau na yo tango yambi Yesu oye na cadeau na yo nazu yango na yambi yango na bime na website ezwaki nga inane avant na partager ngona bato mosusu nazo yebisa bino ezwaki nga inane sikoyo oyo mosusu alobaka na ngai nazo kende kaka mibale avant na kende na révélation oyo alobaka na ngai ya mibale alobi na ngai Eli Nzeza yamba liloba ya nzambe komeli yo yamba yango makasi pamba te Jésus Christ azali na kati na yo mobimba alobi ma taba zoloba ndenge wana namoni pigeon aye na maboko na ngazo balancer neta zo fanda bien te neta atterrissage na bana simbi na maboko na ngai sikoyo nazo yoka zo vibrer asa kunikana ningana na kangi na makoloni mibale na maboko na ngape mibale donc na kangi boye na yoki Jésus alobi en vérité au commis Saint-Esprit alobi nanga en vérité au commis Saint-Esprit. Alors après Jésus a continué koloba alobi malobo yokomaka ezali Jésus alobi tango David liloba nzambe ekotelaki ye akomaki mutu mosusu azalaki lisusu ndenge azalaki te. Et puis nzambe alobi l'homme n'est pas exceptionnel, l'homme n'est pas exceptionnel, mais quand la parole entre à l'homme, l'homme devient exceptionnel. Yamona alobi nanga qu'est-ce qu'un prophète? Un prophète de Dieu, c'est un homme de sens qui vit par l'Esprit de Dieu. Wanande aza exceptionnel. Un prophète aza exceptionnel. Namabeloyo. Ozomona. Alors, bande konanga na Yesu. Ezala mo belé o nzambe azolo bananga monsieur César kola ya configuration yo yemoka lobi D égale 1 à configurer na molimo santo ba c'est une opération chirurgicale et spirituelle na zaki na kati ya neti ya kati hôpital moko ya pembe hôpital teme na salle ya pembe bakambazu mwana ya 16 ans mwana wana ya 16 ans pe na mwana wa l'air nyo se pa ina ngai avant basa na opération donc na lali ya mbeto bas pasoli nyonso o eza na kati na ngai na kati ya bomoto nga balongoli yango ba pasoli pe mwana wana na kati ya bomoto bazu oya ye ba yeko chepa na nga bazu oya ngai ba ke ko remplacer na kati ya mwana wana. Allez après balongoli ngai na mbeto na nazalaki ba ke ko changa na mbeto ya mwana wana bazu mwana wana ba yeko chai na mbeto na nga mais noko na remarkaki na babano so kusanga mai mais mwana wana bazo musaki le soso mai te. Tant on a eu bima na révélation na eu bima na sokota na voiture na kata révélation na sokota na voiture na moni mwana 16 ans kaka mono ba pasolaki mwana wana azola na ngai mazolo bate na kene na sima azo na kene bo azana ngai esalinga bien te na kene na kata voiture ayeti na sima na nga wana zananga mazolo bate esalinga bien te na bime na moni basi mi bale ya mindele basaki pe ba vimba na tuni bango est-ce que beaucoup expliquer nga mwana moko za na ngai awa et pas une notion que nazola na alors yo yebite que tu es rempli par la lumière du Saint-Esprit alobi bien tu es rempli par la lumière du Saint-Esprit. Donc nazana Saint-Esprit non en 1% mais nazana Saint-Esprit 100%. Donc il y a zone zoto na ngai pour akoma mutu ngape na zo esprit daye pour ngape na koma esprit. Yamwana nzamba lobi yo ozali mutute ozali butute ata baso mono wana ozam donc nzamba sa transformanga ezali avant na ya na sambela na likolo na sala ba messe na likolo na zalaka na Jésus na zalaka na le Père do boye bien ou bien na zala Jésus na le Père toza biso 3 nazo yeba ke na zala le Père na Jésus nazo mona le Père nenga lobaka na tala Yesu donc na zala bango wana nyo surtout boyebi naza ko fabriquer ngote
donc le lokola bamso balobake nazali ko blasphème nzambe mais ngai nde nzambe azokomisa nga na niveau wana nga nakanisa yango te nayeba te nasenga yango te eloko moko te ezali souveraineté ya nzambe. Bon siko nake na révélation oyo nayebisa bino mpo oyo eza message okende partout. Bon ezalaki na date ya le 23 janvier 2018 vers 7h30 ya ntongo. Namonaki tozalaki na kati ya ndako moko wana eza lokola ndoto ebandaki na ndoto na vision direct. Na kati ya ndoto wana toza na kati ya ndako munene toleka 2 personnes. Mais tango na ekosala curiosité natala na fenêtre makambo nini eza libanda. Natali na fenêtre bato bwaka ba matiti ya fulu ba sac ya minene. Donc c'est lokola lieu de poubelle. Au monde neti ezaka na ba centre mususu bazwaka ba poubelle bazwa wana ba coin ale après bakeko bwaka ngo donc bazwi poubelle wana bakeko tchango nyoso sika moko. Mais ndako ngana fandaki na frère Otto zaki ne wana nasomona ngoza ndako moko ya munene me kitoko me libanda ba poubelle et na comprendre te qu'est-ce qui se passe. Na ko expliquer bino pourquoi ezalaki ndenge wana tingana ke na révélation. Alléluia. Amen. Sikoyo namoni ndabimi na ndoto wana nakomi sikoyo na kati ya révélation. Sikoyo tozaka na papa wana siko ngai na bandi kote ya ye nayebisi ye boye nalobi boye soko olingi kobala mwasi il faut eloko ya yambo donc ya liboso esengeli oyeba chiffre na yo eza numero nini. Sikoyo soki oyebi chiffre na yo naye kopesa ye exemple numéro 5 yo za chiffre numéro 5 na kati ya révélation na pesa qui est chiffre wana na bi soki exemple za numéro 5 donc faut nous caper mwasi oyo aza numéro 5 comme ça tango yo zu mwasi oyo aza numéro 5 soko bali ye mwasi wana aza nzoto na yo moko mwasi wana aza yo moko po aza chiffre na yo po soki yo zali 5 ye pas 5 boza mutu moko. Alors si soki yo zate na absence ya mwasi wana kolala pongi te po mwasi wana zali yo. Sikoyo tango nazoyebisa ndenge wana tipango atelinga atuni ngai kombo na yo nani na répondre ye kombo na nga Jésus Christ de Nazareth. Ngai moko elinzesa nde nazo répondre ye. Ngai moko nde nazo répondre ye. Kombo na nga ezali Jésus Christ de Nazareth. Mbala moko vision kei na lobi Seigneur, qu'est-ce qui se passe? Na lobi Seigneur, c'est osomona. Donc ememenga musika directement na yeko comprendre suite ya révélation wana on a ebsibino ya D égale 1 oya configuration opération ya mwana balongoli nyose za na kati na ye batie na mwana oya ngai batie na mwana oya mwana batie na ngai to ba changer ba mbeto ngana leli na mbeto mwana na yeko comprendre que na révélation oyo Emmanuel na Jésus bazaka mutu moko. Amen. Na comprendre que banda na zoka révélation na comprendre que Emmanuel na Jésus bazaka kamutu moko. Mais na kati ya discernement ya Nzambe ezana ba fonction. Na yebe ko comprendre le sous que Jésus tango ba Philippe batuna ki ye okokola biso perte. Jésus lobaki que quand vous me voyez, vous voyez le Père. Parce que le Père est en moi et je suis dans le Père. Le Père il fait son travail. Donc, il y a une unité en Nzambe, et ça n'est pas biso batu. Unité en Nzambe, c'est Nzambe pour Nzambe, c'est unique. Biso batu, tout ça n'est pas ya bomoto. Mais unité en Nzambe, c'est différent.
Alors j'ai compris aussi que Jésus-Christ est le même Père. Mais la fonction au moment où on mais la bonne Nzambe ezaka Nzambe moko. J'ai compris moi Elinzeza nazana kati ya Nzambe. Mais na yoko zo grâce Nzambe yoko tianga hôtel na ya Nzambe. Naza hôtel ya Nzambe. Nzambe lobi tango botamaki ozala hôtel ya Nzambe. Naza ndako epai Nzambe afandi. Amen. Naza esika Nzambe afandi. Siko na zongi na esika na mona ki ba poubelle za likolo ya nzinga ya ndako wana. Nzambe lobi yo elinzi za na kati ya le grand temple. Oyo koleka yo aleki le grand temple. Le grand temple c'est le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Siko ba matiti wana ba poubelle wana ezali oyo bazo négliger elinzeza. Ba matiti wana ezali kolakisa ke sabotage et négligence. Na tuna kiango mama awa na partager ki révélation n'est pas maman. Maman alobi nanga ezali négligence. Bato bazo négliger yo. Ba matiti eza ndenge wana. Omoni Jésus abotamaki na ferme. Esika bato bakokozwa idée. Donc eza lokola ngai na wuti na poubelle. Et pas bato bakokozwa idée. Ozomona. Esika muta koko kanisa te. Bato bakokozwa idée te nazo koyebisa bino. Ozomona. Donc nazwi yango na sens wana na méditant on peut pas yebisa bino to bandaki vidéo là mais si la kité yango na lelo to lobi to kokisa yango po to propager yango oya monique aza kondima te azonga na Nzambe zala direct na Nzambe kozala indirect kokende na bato musunité kozala indirect parce oya ko rater valeur ya bomoto na yo ezala bato mususu babika na bango na Nzambe ndenge Nzambe azolo balanga ezala bato mususu babika mais bakoya kokwea susu na moto po bazo yeba yo te po bazo refuser yo. Alors na lingi nazala occasion de shit ya batu te mais nazala avantagé po na batu susu et c'est un peu ces révélation ya pain et c'est beau qui ya pain. Alors il y a mais koya ba donc c'est ça bon obandelango do mo moke. Donc na fande ka bona bureau na ngandenge na za awa boye et puis ça na nga mingi soki na lali madame na nganda yo ba ngai bogotu na yawo yebisabino soki na lali bona moyi na fande na kiti tan na olamuka ba komba Yesu lobabi na mnoko na nga eloba pena Jésus Christ de Nazareth tam susu elobi ngai nazali Yesu tam suna loba ndenge mwana avana yamba Jésus expérience ya munene oyo tungisaki nga mingi avant na mona bétoile oyo tungisaki ngai pendant naza musulman na bana oyo ka kombo ya Yesu ezoloba na kati na ngai vis-à-vis boye Yesu na kati na ngai nazo yoka Yesu ezoloba ma na lobi naza musulman Comment combat Yesu eloba makana kati na ngai nazalaki susu na kimia te à part komona ba miracle belé Nzambe alakisi bolingo na ye pona kino kondima ke Yesu aza mwana Nzambe na lalaki nazomona porte ya pembe eza na noir na nzinga nango bakoma en bon na meilleur graphique. Le Seigneur Jésus-Christ porte ezofungwama yango moko. Porte ezofungwama ngana zo kendo kota na porte wana. Tana zo kendo kota na porte wana na lamoki. Na lobi mutu makasi nyonso na salaki esili na ndimike yo Yesu ozali porte ya kokota na Nzambe. Banda jour wana na ndimaki que Jésus-Christ est la porte en Dieu. Nde na kendaki na ebiseki mama ba memanga na église wana pona yamba Nzambe
ozomona. Bon, na leki lisusu na ke na makambo na mona ki avant-hier na hier na fandi na kiti na kaka pongi tanga so kata na ngai na lobi Seigneur Jésus-Christ. Après lisusu na zone lisusu na pongi mbala mona yoki munoko na ngai elobi na ngai elobi yango moko je suis. Elobi je suis. Donc na lingala ngai nazali. Après ngai na compléter la vie. Wana hier na yoki elobi na munoko na ngai yango moko je suis. Ngai na yeko compléter la vie. Amen. Amen. Wana ezalaki lobi, ezalaki hier. Bon, donc Jésus-Christ alata ngai. Yamona alobana ngake oten na ngeza ngai moko nzambe pa lobi ke yo so ten na ngai. Osa kiti na ngai, osa trône na ngai. Après lobi eza kaka ngai moko nzambe. Donc nazana kati ya bonzambe. Nzamba lobi Eli oyo bakoma na Bible ezali yo Eli nzeza. Ezali yo Eli nzeza. Na lobaka muta ko longola ngali loboyo azalité. Pour naza sur plus que 100% que un musulman, quelqu'un qui fut musulman, alobaka biloko boye, amonaka biloko boye, muto azalaki ne chrétien te tam solo batika na flatter batu, po batu ba yambanga, nazana tina ko flatter batu te, mais na lingi tolo ba vérité Jésus-Christ de Nazareth. Na lingi na bikomisa te, mais na lingi to komisa Yesu Christ to za la clair. Amen. Bon, l'objet ezalaki révélation lelo ezali na lobi na kati ya motema na ngai na tongo na lobi Seigneur enseigne-moi de ta vérité, de la parole. Ndenge pe na tindi na ba message na yebisaka bino lere nyonso nga na fandaka eloko osala eza te na ningi te nazala vide nasengaka nzambe enseigner ngai, nzambe alakisa ngai na lobi Seigneur enseigne-moi de la parole. Tango nazo sambela na bandi ko méditer na yeko kota na koti na révélation na vision na moni nazo lia lipa ya kitoko eza mo munene pe metango eza lipa metango nazo lia ezo bimana goût ya gâteau délicieux, vrai gâteau terrible nazo loba bien terrible goût moko ya osakana te pendant que nazo donc nazo ko méditer goût wana na yoki Jésus alobi na ngai Jésus est notre pain. Amen. Jésus est notre pain. Yangwana na mekai ko expliquer likambo yo. Tangu Yesu alobi, Jésus est notre pain. Alobi bien pain lipa na biso. Amen. Lipa ya Israël ya biso. Ndenga loba je suis venu pour la maison de l'Israël. Ce pain est pour les brebis perdues de l'Israël. Tokotanga yango. Osomona, donc tozotanga yango po to clôturer wana. Donc nazotanga kaka. Et voici une femme canaïenne qui venait de ces contrées, lui cria: aie pitié de moi, Seigneur, fils de David. Ma fille est cruellement tourmentée par les démons. Il ne lui répondit pas un mot. Et ses disciples s'approchèrent et lui dirent avec insistance: renvoie-la, car elle crie derrière nous. Il répondit: je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Mais elle vint se prosterner devant lui, disant: Seigneur, secours-moi. Il répondit: il n'est pas bien de prendre, voilà Yesu à répondre, il n'est pas bien de prendre le pain des enfants, de les jeter aux petits chiens. Oui, la femme a répondu: oui Seigneur, dit-elle, mais les petits chiens mangent les miettes qui tombent de la table de leur maître. Alors Jésus lui dit: femme, ta foi est grande, qu'il te soit fait comme tu veux. Et à l'heure même, sa fille fut guérie. Matthieu 15,
versets 22 à 28. Jésus, dans quel chapitre, Jésus leur dit, en vérité, je vous le dis, Moïse ne vous a pas donné le pain du ciel, mais mon Père vous donne le vrai pain du ciel. Car le pain de Dieu, c'est celui qui descend du ciel et qui donne la vie au monde. Au monde, est-ce que ce qui tolandi la révélation un verset où on a sait, car le pain de Dieu, c'est celui makelele. Car le pain de Dieu, c'est celui qui descend du ciel et qui donne la vie au monde. Donc, li mapa oyo nzambe atindaki na likolo ekitela bana Moïse. Yesu alobi ke ezali papa na yende atindaki mapa wana. Alobi car le pain de Dieu, c'est celui qui descend du ciel et qui donne la vie au monde. Donc Jésus nde azalaki transformation ya mapa oyo uteki na likolo. Si le Père prenait ça à Jésus, donc Yesu azali pas, comme on dit, Yesu azali mai. Alors, on a continué. Ils lui dirent, Seigneur, donne-nous toujours ce pain. Jésus leur répondit, je suis le pain de vie. Celui qui vient à moi n'aura jamais faim. Et celui qui croit en moi n'aura jamais soif. Mais, je vous le dis, vous m'avez vu et vous ne croyez point. Yoki, tout ce que le Père me donne viendront à moi. Et je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi. Jean 6, 32, 37. Donc, il y a un tolobi ni kambali pawana, to suki sele wana lelo. Li kambali pawana ndenge Yesu alobi na biso que li pangana zalaki kolia Yesu alobi Jésus est notre pain. Pona yebisa bino li pawana sekiti. Tozana Jésus. Yamona tozo célébrer le royaume de Messie na mabele. Tozo célébrer déjà li pawana sekiti. Mais batu bazola la pongi, batu bangoyo kate. Yamona Yesu alobi vous ne croyez pas à moi. Batu bangi ko yokate. Naibisa bino bandeko nanga ba Israélite congolais oya Congo. Naibisa bino boke mingi à l'inverse ya mokili. Boke esika batu bazalaka te na makanisi na bino, na koloba na bino, na ba prétention na bino. Nazo bondela te mais nazo lobela bino vérité. Boke mingi na l'inverse. Bosutuka na moto te nazoloba. Bosutuka te ke boza na moto. Mais boza la réveiller po boyeba ke boza na kati ya lipa Jésus-Christ de Nazareth. Biso nyonso to vivre na kati ya lipa wana. Po lipa wana c'est commis. Bozo sala ba multiple choix ya koluka n'importe comment. Boza na ba kimia te na mitema na bino. Boza boyeba lisusu te o nini bino bokosala. Bokomi na ba trouble, boyoki kaka mutubo, bosopani, boyoki kaka bosopani, bokomi wapi. Vérité yango nazo yebisa bino. Eza mibale te. Vérité za kaka moko. Alors, nazongi lisusu mwa muke na explication ya mariage ya chiffre 5. Ya liboso na ndenge na lobaki que faut luka mwaso za chiffre 5. Chiffre 5 wana eza yomoko moissonné sokozate akokozwa kimiete pour moissonner sa partie na ndenge nzamba salaka na F. Mais nzambe a vérité alobela ki nga moko. Po nzamba sondeki motema na nga. Azomona neti nga naza différent na Jésus. Naza différent te. Nzamba alobela ki nga moko. Et puis chiffre 5 exemple nga na pesa ki ezali chiffre de direction. Alors, exemple, paix à Jésus, faisant la paix entre l'Église et Dieu. Faisant la entre l'Église et Jésus-Christ, pour bien parler. Ce qui est l'Église, et ce soit Yesu, Yesu, ça nous a Yesu, ça y est. On est sur l'Église.
Il n'y a qu'une seule religion, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Il n'y a qu'une seule doctrine, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Ezami balite. Ba religion c'est cause à belé. Ba science occulte cause à rater. Ba antichrist c'est cause à rater. Le monde appartient à Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu tolobi. Amen.